La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te seyo Yesu. Shalom, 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 peuple de Dieu, la pisi nombote na kombo na Yesu bisika nyonso bokuta mitika nzamba lola pambola bino. Lelo na to partager thème oyo na ekoyebisa yo ndeko oyo yo mutu ozalaka omoni moninga na pasi, yo mutu ozalaka omoni moninga na problème to azosouffrir ekomi sujet na oyo ya mokere ndeko nanga bongwana. Yo mutu ozalaka na pasi ya moninga oliobondela mpona ye ekomi nango sujet na oyo ya kotonga ya koseka ndeko nanga bongwana. Bongwana ndeko nanga parce que oyo ekoyela olobi oyebi te loko oyeba na likambo ekomeli moninga loko oyeba pourquoi asali likambo pourquoi eloko boye ekomeli loka oyeba na esika otonga na esika okomisa ngo sujet ya mokeri na esika obanda ko juger ye loko oyeba bicha likambo ndeko na ngai Yesu azozonga kala te bongise tamboli na yo bongise zaleli na yo bongise vandeli na yo ndeko na ngai ozaka sujet likambo nyonso omona ekomeli moninga na place ozwa ata ya kobondela mpona ye yo wana omona otomboli telefone obandi kotonga obandi kosilisa ye loposo tala kutu ye asalaki boye kozwa ata 2 heures du temps ya kolobaka ya kosepela na pasi ya moninga okoki kozwaka ata 3 heures du temps epana yo kosala eloko moko te mpo lobaka osepela na pasi ya moninga oyo ekomeli ndeko na ngai yo moto ozalaka na makambo yebaka miso ya nzambe ezomona yo yebaka miso ya nzambe ezomona mabe nyonso osalaka ndeko na ngai miso ya nzambe ezomona yo ndenge otongaka bato ndenge osepelaka na pasi ya baninga omona okovanda lobi oyo ekomeli azwi ozosepela yebaka miso ya nzambe ezomona yo okozala juge ndeko na ngai yo ozalaka na comportement ya kosepela na pasi ya baninga yo ozalaka na comportement ya kotonga bato yo ozalaka na comportement ya soki ozangi eloko ya kosala yo wana otombo no telefone obandi kotonga otongi ozoseka pasi ya moninga ozoseka moninga yebaka ete ata moninga nazomona yo te ndeko na ngai miso ya nzambe ezomona nyonso oyo osalaka miso ya nzambe ezomona yo ndeko na ngai bongola etamboli na yo bongisa nzela na yo ndeko na ngai Yesu azozonga kala te. Surtout totali na Jean chapitre 8 verset 3 tobandi na verset 3. Alors les scribes et les pharisiens amènera une femme surprise en adultère et la plaçant au milieu du peuple, il dira à Jésus: Maître, cette femme a été surprise à flagrant délit d'adultère. Moïse dans la loi nous a ordonné de lapider de telles femmes. Toi donc, que dis-tu? Il disait cela pour l'éprouver, afin de pouvoir l'accuser. Mais Jésus s'étant baissé, écrivant avec les doigts sur la terre. Comme il continuait à l'interroger, il se releva et leur dit: Que celui de vous qui est sans péché jette le premier la pierre contre elle. Et s'étant de nouveau baissé, et il écriva sur la terre. Quand il attendira cela, accusés par leur conscience, il se retira un à un, plus âgé jusqu'au dernier. Et Jésus resta seul avec la femme qui était là, au milieu. Alors s'étant relevé et ne voyant plus que la femme, Jésus lui dit: Femme, où sont ceux qui t'accusaient? Personne n'est-il condamné? Elle répondit: Non, Seigneur. Et Jésus lui dit: Je ne te condamne pas non plus, va et ne pêche plus. Surtout tangi na histoire oyo, moi femme a dit qui a flagrant délit. Donc bayaki na bamemela ki bamemi pa Yesu ba ebisi Yesu asali azo mériter to lapider Yesu alobaki Yesu apesa ki ba réponse te abandi afuka mina tangunzami atielungi na sabandi kokoma ayebisi bango alobi na kati na bino nyonso oya moni ke na sala ta lisumu moko te ye mutali boso atombola libanga abamba mwana mwasi et puis azongi a continuer kokoma na se tanga tombola ke lunga mula ki mutu mo tazala ki wana bango nyonso ba se sentaki coupable ki baza bato masumu ni n'est parfait mutu moko ta bamba ki mwa mwasi wana libanga na suka lango Yesu yaki kolimbisa mwana mwasi abikende kosumuka lisumu te soki nzambe oyo akelanga na yo azolimbisa biso bata masumu
Mutakurai ko condamné ezaki nde nzambe. Mais a condamné yete. A condamné yete ya limbisi ye alobi na ekende kozongela lisuma sumu osalité. Pourquoi pas yonde konangai? Ozwa kotano ya kolobala mabe ya baninga. Ozwa katano ya koseka pasi ya baninga. Moto musu problème ko komela na vie lobe ko za problème ko komela na vie musu ko za bitumba famille musu ko za peut-être nzambe muta permettre aller kana situation la pour lobi gloire na emoni sama asala biso asala ngai na onde ko na ngai azo juger biso te. Est-ce que absurde total la Bible est-ce que apôtre Paul azaka est-ce que bande ko mériter le apôtre Paul comme on est comme na Bible sur total mabo apôtre Paul asala ka bande ko na ngai apôtre Paul bande ko participer na kobomba o babane kobomba basala nzambe commissionnaire ezakanda apôtre Paul limtande ko loxeska basala nzambe bazote eska bazosala musala nzambe apôtre Paul mtande ko kofunda bango po baboma bango malgré mabena yo wana nzamba poni ya bengi ya salela na mabena yo abomaki basala nzambe est-ce que nzamba mona ki mabe wana te nzamba mona ki mabe apôtre Paul asala kite mais nzamba pona ki kana mabe wana salela ye hende ko ngai yo mtojisha kabatu moni likambe komeli moninga Bible biso toza fort, to soutenir ba faible. Moni moninga na passe ndeko na ngai. Problème moko ekomele ko seka ete yaya parce que ko ela lobi oyebite ndeko na ngai. We ko komela lobi oyebite. Peut-être ndeko na ekomeli lelo akoyi ko surmonter o ko komele pas surmonter ngo pe lobi eleki. Mais we ko komela lobi peut-être yo ko kate ko surmonter en ndeko. Na place o seka moninga na place o chola na place o ekomeli ndeko na nga bondela pona ye. Kolbate pourquoi yependa selina yepenza atosa lelo kabo yepenza ndeko yo poza na mabena yo poza na mabena yo o bato musuba koyeba te menzamba lola yeb mabe yo za nango nzamba jija yo te pourquoi yo ko jije baninga pourquoi yo na place obondela pona muninga olingi te to bamba ye mabanga olingo bamba ye mabanga pourquoi sali lelo kabo yo komi na nzambe o jijaka na yo bato ndeko nanga changer omoni mundeko no na pasi likambe komele bondela pona ye ndeko na ngai ko seka ete ko chola ete parce que ko komela lobi oyebite ndeko na ngai Yesu azozonga kalate bon mona te to lobaka bango balobaka Yesu azozonga kalate bana to banda kozela Yesu ngo ayaka pe ndeko na ngai kandi nga lobaka akoya lokwa moyibi nde akoya pe lokwa moyibi akoya na mukolonga na to ko s'attendre te que Yesu akoya Nenga lobaki ndenge lekaka na tango anoende koleka na tango na biso. Bato babana kolia, bazomela, bazolata, bazosala ba fete, bazobalisa, bazobalana. Vie zalaka na normal aya ekobima. Ndenga bomaka mokili na tango no ndenge ko salima pe na tango na biso bande ko na ngai. Yesu azozonga kalate. Bongisi etamboli na yo. Yeba ke o nyoso zolona okobuka yango. Jugement nzambe ezali ndeko na ngai. Jugement nzambe ezali ndeko na ngai yo sekaka baninga yo sepelaka na pasi baninga azela komona azela loko komeli mono bengi muninga musubu bandi kotonga na bino muninga bokomela mno ko sepela na pasi muninga jugement nzambe ezali yo jijaka bato yo sepelaka na pasi baninga ndeko na ngai bongisi etamboli na yo jugement nzambe ezali nyoso ozosala lelo babiso koloni ngubo obuka nguba kozela to loni ngubo obuka masango oyo zolona lelo ndeko na ngai lobo kobuka yango lobo kobuka mabe nyoso ozosala ndeko zozokisa mitema ya bato ndeko zoseka bato nzamba lola azomona yo ndeko na kozala yo seki obengi o telefone odata 3 heures du temps tongo silisi yo sepeli na pasi na ye ndeko na kozala moni yo te to ayoki na ye yo te me nzamba lola yoki yo pe amoni yo nyonso osali kolinga tosala mabe nzamba futa yo parce que yo loni yango wana yo kobuka ndeko na ngai oyo loni yango yo kobuka lobi soki basali oyo osali moninga lelo osepela te yo ozwaka telefone soki ozangi likambo osala otombeli telefone wanini okosepela na pasi ya moninga okomi kosekomi tolapide na likambo asali azomérite fo tolapide ye na mabe oyo asali fo tolapide tokotika avivre te yo okomi na o nzambe ojuge bato ndeko nanga tribunal na nzambe ekozala tribunal na nzambe ekozala oyo nyonso ozosala lelo bakolakisa yango na écran okomona mabe nyonso ozosala lelo ozomona ki bazokumisa oyenda aza rapporte yende songi yenda memela so makambo nyonso omona na ntongo babenge opesa bango banouvelle yo mpo balingi kopesa banouvelle ya bavie ya bato ndeko olingi basala o te ekosala mpe moninga te kaka ndenge otongaka bato
Quand ndenge otombola ka téléphone aussi ça baninga lo poso osepela na passe baninga ndenge pe yo lobi soko bongoli motema te ba ko sepela na passe na yo soko changer bizalalité ndenge pe ba ko tombolela au téléphone soko yoki ko sala o malamu te ko sunga o tende ko na ngai bongisa nzela na yo bongisa tamboli no Yesu azozonga kala te tika nzamba lola pambola yo moto nyonso landi message oyo tika nzamba lola akokisa posa motema na yo Yesu azozonga kala te. Bye.